Esili te bandeko balandi, tozolanda kaka na kati ya IC Network. E bandeko ba indien bakomi na mboka bato moindo. Encore mikolo yo decoder ezosala succès. Voilà bandeko troisième saison ba indien na mboka. Hey, est-ce que olandaki te mikolo yo sat sat Salome Shri mikolo yo Vaidei Ekomi style ya bana basi na mboka. Babandi kolata, koyemba, kobina lokola ba indiens. Et voilà toujours na ba ndimbola. Voilà tolobi mokili yango ekomi kaka ya ba indiens, comme les indiens. E bandeko, mikolo mboka ebebi. Na bana mboka bakomi koyekola koluka decoder. Ozangi decoder okolanda serie televisee te. Po serie ya bendie mikolo oyo na temps. Tosuki awa, tosukaki awa. Oh, Dorothée na master na ye baotambola boye batala boye moko abimi na motuka e eh, bana Jamaïque boni ja comment ça va yo nde nini bino boza bien ça va bien oh, mais mwana mwasi loba na ndenge ya biso ba Jamaïcain Yo na, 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 na ndenge oza wana oza bien naza bien naza bien bon bino nyonso boyebi nga eh? so boye, fo boyeba nga mpo na minute oyo nakwei na terrain ngai nde naza le grand reggaeman donc toyei kobeta masolo ya baidéologie na biso ba awa ndeka boyebi partout dans le monde sango na ngai ekenda partout oyebi tosala ba plein babenga nga don dada don dada naza moto ya bato naza moto oyo abetaka masolo ya ba jamaïcain na mboka na ntango oyo bobenga nga don dada le jamaïcain oh nazo ko se présenter mpa na bino lokola star moto ya koya na ba makambo ya bien ya sika pele minute oyo boyebi ba bob marley boyebi ba lucky dube Boyebi ba Peter Tosh, boyebi nazo tangisa bino sikoyo ideologie. Bon problème eza nango te mais tokende nanu sikoyo na wenze ata sima. Sima toya otala yo. Eh ah bisika nionso obengisa biso tokoya kasi eh. Ah ba petit na nga bayebi osolola. Bien bien jouer. Ba petit ya ba ideologie. Petit na nga bokozwa code. Pona minute oyo bosepelisi grand star, bosepelisi jamaïcain. Na presente bino pe moto na ngai Dino. Moto na ngai akolakisa bino esika biso tozali, siège ezali, esika quartier general ezali. Bokoyeba masolo ndenge ekozala. Bango pe basepeli star moko alobeli bango. Oh moto na ngai Dino. Na minute oyo bana basi ba, ba comprendre ideologie ba na ta mboka oyo ba star nyonso ya mokili bayaka. Kopa ba Jamaïcain pe ekoti. Ya ba indien deja se ebandaki. Sikoyo Jamaïcain pe aye na ndenge na ye. Sikoyo mboka yango balanda ba Jamaïcain to balanda ba indien? Ebandaka ndenge wana. Bango wana na zamba babandi ko kosala ba repetition na zamba po baboyi derangement. Comme les indiens bandeko. Bana basi bazo craquer, bazo kiole kaka mabina b'indien. Donc balingi kaka bakokana kaka na bango. Tala ndenge bake ti na zamba balandi Kasarachi apesa bango mateya, mabina, loyembo, elateli. Po bango pe balingi batikala sima te, bana mboka pe na temps. Yango mikolo decoder ezotambola makasi. Bango nyonso bakomi bakomi pena kolandela evolution nyonso. Repetition ekomi na zamba. Yango penza Kasarachi succès mikolo oyo na ba style akotisi na bana mboka bango nyonso batandi molongo sima na ye. Ah na mboka bato moindo ekomi ya ba indien comme les indiens kaka. Nzoka moko azalaki wana ah ebuka nzoka ye pe akiole na ye système ya bendien kasarachi azo barre na elengi aboma ye na elengi ti na zamba azolandalanda ye nzoka nde makambo yango ya sika bato mpenza bazolela yango fort ebuka ayeli baindien oyo ayeli mwasi nazoyeba te ou bien mpe ayeli kaka mwasi ya baindien. Voilà tolanda ba indien na mboka troisième saison na bandimbola kaka avec Didier Parfait. Sans défaut, sans tâche, ni correction, zéro faute. Palula Kingo, batala boye na sima mwana mboka na coupe. Po bendie balata coupe boye te. Baza na elateli na bango. Bango na babandi kolanda alanga nzembo aya abetela bango bankunga oyo bankunga ya bamure ya mboka. Voilà bandeko, soki mpo na bolingo nazoyeba te eske aye kaka mpo na style elateli na maloba mabina bendie o to mwasi nde moto abendi ye bakoto oyo. Biso toza na confusion, toyeba te. Ah, ebuka bakote wana kaka ebuka zangi kutu te. Babetela mpenza maboko ko alanga nzembo mutaba nkunga. Nzoka nde bana basi bakabwani ngambo oyo mpe batie libaya. E Dorote na bana mai na ye oyebi eh, tala jeune wana tomoni wana moto ya mbongo aza na balar aza na balar bapalais bakar na Londres na États-Unis mais ebokasi na mboka na biso azosali na libalere oyo. Nakanisaki ezalaka na ntango bapake bakonge wana nde bato ya poto bayaka te, bongo ye ayeka boye. Mais moto deja lokola ye bambongo ekomi ebele akoyela lere nyonso alingi. Mais problème eza kino tokende tosanola ye na ndenge na biso, tolia ya biso totamboli abu masa yebela. Eh, dodo oyebeli dodo oza moninga mabe donc yo oyebaki makambo kala oyebisaki nga te otiki nga kimonga. Soki makambo yango eza boye dodo malamu towelela eh? Tokende kutana na ye tomona ye avant bato mosusu batia motu. Talaka bana basi ya mboka oyo batimba batimba na ndenge moke te. Towelela totala epai ya bakasarachi papa na bango ayambi bapaya bapaya mpe baye na esengo. Bon oyebi na se rappeler ntango tozalaka wana eh, na baservice national oyebi ntango tozalaka nayebaka yo ozalaka mpenza na motu moko ah obwefi oyebi kochange te papa na ngai ochange te banda bambola wana oyebi ozalaka moto ya baventure oyo toyebaka kala. Ah bon omoni tala bapanzi eswi ngai eh, papa naseki mpe mingi masolo nini ezali awa. Bon eloko ya kobanga eza te papa na ndenge toye kotalo na ndako na yo eza nde lisolo ya malamu. Oyo mwana nga mobali Emeka avandaka na Abuja, aza homme d'affaires na Abuja. Oyebi aza na ba compagnie. Oyebi bato lokola ba, ba oyo boye baza mpena bato ya developement ya mboka, mboka na biso. Mpe lisusu oyebi Onuka ndeko na ngai aza cousin eh. Nani ayebi te Onuka na mboka oyo? Nani? Nayebi ye très bien. Oh, koya awa lelo na Onuka elobeli nga ke en tout cas sûrement visite na bino eza na makambo ya bien na nsima. Eh, mwana nga pardon. Mwana mobali asali nini? Aye na masanga apesi tata. Omoni makambo eza serieux. Nakoki komema makambo oyo lipwa lipwa te. Awa mwana ngai Emeka alobi amoni fleur ya kitoko eboti na lopango oyo. Alingi nde koya kobuka fleur rose wana. Lisolo bayeli yango oyo. Hey! Ah, loba bien ko papa. Eza bongo. Fleur, fleur yango eza special. Oyebi? Mwana nga Emeka aye kosenga mwana yo ya mwasi ya kitoko na libala. Tata ayambi sango. Balobi masolo ya mabala. Est-ce que boyebi mwana mwasi yango bazolobela? Kasarachi comme les Indiens. Ye mpenza abetaka forme ya Vaidei. Alataka mpenza ndenge tomonaka na ba sat sats. Haha. Na ba Salome. Ndenge tomonaka na ba Shri. Ba serengo bandeko ba kombo mpe ebele ya pasi pasi. Decoder kaka ekokata makambo olanda kaka kuna. Nzoka na nsima ebuka mwana mobali mpe molende. Lezo lezo kaka azolandela kaka masolo na ye. Lezo lezo kaka azolandela mpe kaka masolo ya comme les Indiens. Oyo ekomi masolo ya bolingo, azoluka bolingo awa. Ayebi kaka ke non bolingo ba Indien bayebi love, basalaka love na ndenge moke te, bayebi masolo yango mpenza. Bango mpe repetition esili, bana basi basepeli makasi. Repetition mikolo oyo na zamba po derangement toboyi. Bango wana bazongi na bango. Ba Indiens bakoti na mboka e mboka bato moindo ekomi ya ba Indiens. Yoka na sima ba grande causerie. Eh, abando seka seke masolo ezokende bien. Eza pe na masolo ya sika ya bana Jamaïka. Bana Jamaïka balobi biso pe tozalaka. Don Dada le Jamaïcain. Ye pe asa formé déjà bureau na ye. Ba bureau na ye pe bazali, bana membre pe baye. Don Dada le Jamaïcain yo nde pesela biso masolo ya Jamaïka. Mère na ngai, masolo eza ebele ya grave. Na minute oyo moto aningana te mpo moto nyonso alingi amela alia. Na minute oyo nalingi na bouger naningisa. Mère na ngai nalobela yo. Tala Jamaïque ko masolo eza kitoko yango tomemi yango ti na mboka oyo. Baye kokipe bango. Oyebi na minute oyo nayebi bino mwana membre pire moto na nga dino mpe na ntango oyo ekipe ezo ya monene don, don dada le jamaïcain yo nde bato nyonso balingi kaka bakoma bastar na mboka oyo balingi kaka bayeba bango bazala kaka mare na ngai na miniti soko toye malewa moto nyonso na sani na ye tiela ye soki akolia mboto soki liyanga mpo azalaka mongala apesa ye soki mpe azalaka moyombe tiaka madesu ezanga te soki mpe aza mozombo wangila ezanga te tuna bango mama bokolia nini o e nga kutu kombisa kokauka kaka tiango kaka na supu esili boni boye ko soni nini ozo ozokisa biso soni boye pwani soni ya wapi nalingi nasepela libumelia mama mondele ebongo yo ye na ngai tokolia eloko moko e lia lia ya yo pardon ngai te nakolia plat na yo te ça va nalobi eh, tala oh don dada le jamaïcain yo nde bon nazopesela bino nde bozawa bokolia bokomela Soki botondi te, bopesa, bopesa commande mosusu, nakosomba. Naza awa mpo na bino. Jamaïcain, Don Dada. Moto nyonso alingi kaka bakumisa ye. Moto nyonso alingi kaka abima prezo. Bandeko, tala lisolo. Mboka ekomi ba star na ba star. Abandi kokosa bango. Oh! Nga naza awa liboso ya president tobendaka likaya. Biso tolobaka no kaya no musique. Ezalaka ndenge wana. Naza awa ko babenga nga Bob Marley. Oyebi eh petit na ngai mino ekemba boye. Donc nzoka bino nde boa ba soulard koleka biso. Ebo siko na fongola monoko ebo to mebandaka to fongola na monoko te. Bona monoko kamba liboso yango oyo. Ba petit oyo nzoka nde ba petit ya couloir. Nzoka ba petit ya kwiti. Ba betaka ba masolo bandeko. Molangi bafongolaka mbala moko na, na minu. Ah! Oyeke bobangisi nga. Don Dada azokamwa. Nandimi bino ba petit oyo boza na temps. Mère na biso malewa yango kala wana vraiment dit oh. Kasarachi. Papa yambi bapaya. Bapaya baye na masanga. Aye kobenga mwana mwasi Kasarachi. Disparu. Mais mwana mwasi ake wapi? Ake repetition tuna biso. Nzoka ake mabina ya ba indien. Tata alingi alia mbongo ya masanga. Alia mbongo ya libala aluki kasarachi aza te. Kasarachi ake wapi? Kasarachi o banda koluka ye ata trace comme les indiens azolandela ba repetition na ye. Kasarachi wapi ye amonani te. Yango nayebi te esika nini nakolukela ye mpenza namona ye mwana mwasi oyo. Mwana mwasi yango amonani te. Kasarachi! Kasarachi, oza wapi? Nzoka na nzela zamba amemaka equipe mobimba comme les indiens zamba zamba. Balobi repetition na zamba po toboyi derangement. Toboyi ba kaka, botika biso na mabina ya b'indien. Azui pena bana mayi ebele. Bon, eh, naza na esengo mpenza, nasepeli komona bino. En tout cas, bana basi bosali mpenza mosala malamu. Nandimi bino mpenza. Kaka ndenge na promettre bino, nakobema bino lobi, eh, nakomemela bino ba CD, ba films oyo ya b'Indien mpo botalaka ndenge mabina ezalaka, mpo boyeba nyonso ndenge mpenza ebandaka. Bo comprendre nga? Ii naozela lobi lobi ko iya ko pardon yela biso film ya b'Indien. Tala biso tokotala film ya b'Indien, tokoyeba tokoyeba ndenge ezalaka. Nalanda oka epa na yo ko eh pardon eh nalembi na nga repetition te. Bon kobanga te lobi tomonana eh. Ok bye. Bo kanisi bien ndenge bapesaka mbote na Inde. Mbote na Inde ezalaka boye oyoki eh? Ebuka na detente, ebuka azalaka wana. Oyebi, nasepeli mpenza na ndenge opase temps na yo ya repetition boye. Pe tobeti masolo nga na yo. Esali nga bien. Mais limbisa nga soki na passe ezalaki nango likambo moko ya derangement. Eza kaka ke nakoka kokata kokanisa yo te. Banda kaka mokolo ya liboso namona yo ozoyemba na zamba, mongongo na yo emema ngai. Esala nga bisala sala. Mongongo no eleki malamu koleka. Oh non nandimi te. Bon nayebi na nga te eloko nini ezui nga mais nakomi o sentir c'est comme si nasi nayoka yo oyemba quelque part mais esika nini nazoyeba te. B'instinct na yo eza na raison hein. Vie na ngai eza likambo ya miziki na miziki. Nazali leader ya miziki ya bana mboka. Eh, oyebi yango te? Mpe ngai nde na composaka ba nzembo nyonso. Ya solo? Nasepeli koyoka yo ko. Alors yebisa nga, nani alakisa yo koyemba? Ebo kasi o changer kasi comportement boye ndenge nini? Opesi nga reponse te? Eh, bon, eh, koko na nga mwasi alobaki na herita miziki na tata na nga. Papa na nga pe na l'heure na ye azalaka grand musicien. Bon, nayebaka te nzoka papa akufaka tango nazalaka mwana. Ah, limbisa nga lokola nazongisi ba memoire mabe na sima. Non, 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 likambo te. Non, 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 non. Naza kaka na esengo malamu. Parce que nga na yo tosololi pe lelo, ba causeries eleki, esali nga bien. Alors, nga pe napesi yo merci po na nzembo kitoko. Pe na tango malamu tovandi nga na yo. Ah ok, tokutana kaka jour mosusu esala nga bien. Ok, tokutana te. Namaste, namaste. Bandeko toyekola ata mbote ya bendien. Nzoka masolo moko ya sika ebandi. Oh nzoka yaya a se retrouver penza na ba coop yango. Donc coop na ye kaka souci kaka mwasi ya kitoko. Azonga penza lelo ya kokoka. Ebuka masolo na ye pe ebandi kosimba. Tolanda. Na liboso bana mibali mibale ba koya. Alanga nzembo grand musicien pe liboso. Eh, ebuka ebuka bankunga oh sikoyo esengo ebele boye euti nango wapi hein? Lobela nga nanu banda ntongo bungi bungi boye ozalaki wapi? Nabungi na nga te, nazalaki mpe kaka. Nazali nzinga nzinga. Parfois bino mibale nde boluki nga malamu te. Makambo tozoloba yango oyo. Ebuka. Yo mpenza. Yo boni yo okomi kokima repetition olingi tobanda koluka kaka yo yo ozomonana te. Yo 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 oyebi te ndenge nini tozo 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 tozozela na repetition eh, merci eh, oke na yo na zamba oke kolinga basi ebele kuna basi nyonso baza kuna bakoma ya yo sikoyo makambo ezobeba kuna na, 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 na mouvement na biso olingi oloba nini ko oyoki ye très bien ndenge alobi tala Nayebaka yo te moto ya basi ebele. Nayebaki yo moto ya banzele te. Mais nakomi omona yo nzinga nzinga ya mwana mwasi oyo amilatisi lokola indien babengi kasarachi. Hein? Ba histoire toyoki. Bayebisi nga ke yo okendaki kobikisa ye na mibali moko bamenasaki ye na zamba. Nayebisi bino makambo oyo. Ebuka, tala, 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 makambo se, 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 se lobami. Moto alobeli biso etali yo te. Yo yeba kaka ke toyebi, hein? Tala. Eloko moko te ebatamaka na mboka oyo. Mboka oyo songi songi eza l'heure nyonso. Hein? Songi songi eza na mboka oyo oyebi yango malamu. Oyebi eh, na, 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 naza na susi te na makambo bozosala na basi wana etali bino. Susi na nga kaka eza ke eh, eza ke biso to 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 tozomona susu te na repetition ozokima repetition mpo na nini ba repetition ezoya te eh, siko mouvement elali Ebuka. Yo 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 nde oza leader. Yo moko leader omonani te. Tokosala nini? Hein? Sikoyo otiki mouvement oke na yo. O abandonner biso. Ba raison kutu ozokimela pe toyebi te. Ozoloba pe te. Bozela nanu. Yango wana penza bino mibale botelemisi nga awa na nzela boye po bofinga nga? Eh, tala, nalobi eh, tala, oyo nakosala etali ngai, place nakokende etali ngai, etali bino te. Mpo na groupe, mpo na mouvement, nalobi keno ngaka mutu na botama leader. Moko na bino pa koponama lokola leader na absence na ngai, bogere likambo. Oh, soki naza te mouvement eza te, nakebisa bino. Oyo eza mbala suka nazoyebisa bino eh. Botelemisa nga na nzela boye mpe na sa moi makasi boye eh, bozolobela nga bozoba na makambo ezanga ntina. Ebuka très fâché. Encore mikolo masolo ezosimba bien bakote kuna na zamba. Encore masolo kote kuna esimba. Abayele ba repetition na bino. Ah Ebuka, moni moto yango ya banzele balangwisi yo. Okomi olangwa banzele na nzela zamba. Obosani bana mayi, obosani mouvement. Boye nde. Ah, ba Indiens bakoti mboka. Don Dada le Jamaïcain atondisa mesa na milangi na malewa. Ba sentir ye. Nazokebisa bino mpo ngai moto abenga ngai candidat ya election Etats-Unis Donald Trump abengi ngai avant b'election alobi Don Dada pesela nga ba idee conseil nini okopesa nga mpo nalonga election na Etats-Unis Don Dada oyo bozomona apesa ba conseil natuna ye olingi nini natindela ye 100 000 dollars ape mpo na campagne na ye eh Don Dada oh Don Dada très fort liyebo zolwa mbwa simba libende eh, bandeko oyebi ke lokuta na mokili oyo esimbaka moto ya lokuta azwaka basi pamba pamba oyebi ya parce que azalaka motu na ngai Si Donald Trump a gagner ba election ngai na mutu na mopaya te don dada te na minute soko bondimela nga don naza branche mpe connecte na mokili na ndenge moke te boye nde sikoyo bato balingaka eh? otia masanga otie malewa masolo na yo nyonso ya lokuta ebimi ya solo bana basi mpe balingaka moto azalaka na loyenge boye. Balingaka mpe esika mai ezotyola. Dorothee azalaki wana. Eh, botala bamasa, botala, namoni, namoni oyo créature oyo alamusi nga bainstinct, alamusi nga molimo, alamusi don dada. Ah, bango bayebi ye, mibale bayebi ye. Nzoka bana basi bakangi bilongi, soki aleki bana mibali bakweyaka mikalikali. Dino moto na ngai, tala créature natalaka na shri, natalaka na sat sat, natalaka ye na vaidei, natalaka ye na decoder. Dino namoni créature yango awa na mboka, nakobelela ti mwana mwasi oyo akoyoka ngai. Nzoka mibale baza wana bakoti mai, bachange masolo, bakomi kolobela kara, kasarachi. Indien aleki awa don dada craque ye atindi mbwa zamba dino sikoyo abima lokola mbwa zamba mbwa oyo akendaka na chasse. Oh tala na minute oyo masala ngai dino tala aokende kozwela nga be, bebe na nga wana bebe indien wana nalingaka bendien fort nalela créature ya bendien fort. Oyebi wana bagu na ngai. Oh bana basi bazalaka benemi ya Kasarachi. Azolobela benemi ke alingi ma enemi na bino. Aza na sentiment koleka bino. Bon, na minute oko bosola. Boni bokomi na mawa bozoloba te boye. Bobaye nini? Bolembi nini? Affaire nini ko? Nzoka nde ozokumisa enemi na bango. Po Kasarachi aza na benemi ebele na mboka, bana basi balingaka ye te po mibali nionso ba kolanda ye. Batinda Dino na sima Ronaldinho abeta masolo deja po Don Dada alingi ba creature ya marque oyo. Eh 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 malembe pardon eh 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 komeka ku kosimba nga te. Ah tala kaka mwasi ya Inde, mwasi ya Dubai. Oh mwasi ya New Delhi na banda benda na banda kobenga kala vraiment ozo répondre nga te. Eh ezalaka bongo nga penza so na yebi yo te na nzela tosolaka te eh. Na yamba ba masolo ya bato ya pamba pamba boye te. Bon d'accord likambo te eza kaka ke moninga na nga kuna aza na posa yo na ye bosolola lisolo ya moke kaka. Yebisa ye nakoya te masolo wana nalingi yango te. Eh petit na ngai ozokosama na bilamba ya ba indien petit kosama ozozanga don dada le jamaïcain petit na ngai kobukana te e ngai mwana mwasi azangi ye ye pe akumisi mutu na ye alors ba bureau na nga banzele Nayebisa bino mutu na nga dino aza aza koya ayela ka creature wana mwana Inde ayawa na pesela ye ideologie dino dino ndeni olembi boye ko moto na ngai betela nga masolo ndenge nini indien aza wapi ah moto na nga tika tika abwakisi ngai abwakisi ngai alobi akoya te eh rien nga kutu naboyi ekosimba te jamais nga na moto ya masolo eh, ayebi te nga naza grand biaka ngai don dada le jamaïcain nabeta concert don eh, esika Bob Marley asenga nga na bandela nabeta concert na Afrique du Sud Lakidu basenga na bandela aye kodendela nga na mboka oyo petit oyo petit oyo ayebi nga te ah batika yo don dada batika yo na miniti oyo kona kolakisa ye ke ngai nakenda sango koleka ye mare na ngai facture combien bon pesa ngai eh, 18000 naira ebebeli te ekufeli te na miniti oyo lar etikali mare na ngai baye kopesa ngai te mare na ngai baye lar yango bayebi ngai te ngai dodada aolakisa kaka keno ye mpe aa danger na marke na ye Tango sikoyo ayoki soni, Don Dada alingi medaille ekweya te. Alingi sikoyo alongola bale, akomi biloba loba, amikumisi grave po mwana mwasi moko abude ye. Bana basi mibale baza wana donc moyen akweyisa medaille eza te. Ebo sikoyo otiki biso kaka boye vraiment okeyi? Ah Dino! Ah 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 ah! Oh, bandeko ba Jamaïcain ba bato ba kwiti yo ndenge nini? Yango yo vraiment momi oyo nzele olie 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 omeli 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 ozobeta su matolo petit na nga tika matolo. Ah, Dorothée akanisaki na suka mwa lara akozonga palin, kozanga te, transport eza te, bozonga na wewa. E kutu lara wewa bazwi te, ata wewa bazwi te, bazonga makolo. Ntango kaka baye kokabwana, mwana mwasi na nzela na ye, batala créature indienne, batala boye, mwana, mwana ya Bombay, mwana ya New Delhi. Hey, la danse indienne oyo Vaidei to nani? Eh, petit na ngai, yebelako devant star basolaka bien. Oyebi, na minute oyo na se retrouver parce que oza na elongi ya mwasi oyo abimaka na kati ya Babylone, abimaka lokola la reine de Saba, asalaka masolo mpe liboso do dada kobukana te. O oyo namona ye na série télévisée, na série oyo ya bendie, abetelanga formule yango mpenza, yango oyo classement mpenza net, correct. Mais boni boye ko ozaki ekeko boni e do maloba ya don dada ezosimba yo te. Oyo ozomona boye, le grand Jamaïcain, parcours asala na babob Malai, batuna ye. Oh, mais non, tosola ti wapi ko? Oyebi oza na grâce, liloba na nga ezalaka cher, interview na nga bafuta nga na dollar. Pesela nga mwana mwasi na miniti oyo. Omoni ngai, omoni mbongo, omoni ngai, omoni elengi, omoni ngai, omoni bilengi. Oh, alors yaka, kokende makolo te, yaka, mata na motuka, namema yo partout dans le monde, otambola monde entier, oyeba don dada nde nani mpe napesela yo. Tala, na miniti oyo, pesanga nzela nakamba yo, natalisa yo les quatre coins ya planète, osentir ke don dada asalaka masolo mitema malamu, ayebi masolo ya mitema. Oh bébé, bébé chéri, oh s'il te plaît, oh s'il te plaît, mwana Inde comme les Indiens. Encore, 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 moninga aza wana oyo mpenza okwesi médaille. Kope yango oyo, bandeko, ebandi mabe. Arate nzele, arate masolo, arate bakope yango kaka boye. À suivre, bandeko, tozela quatrième partie, masolo ya baindien bakoti mboka, bana mibali bazokrake style ya baindien na elateli, na ebineli, na eyembeli. Ekosuka wapi? Kasara Chikari, the magic, enter our domain, which is our village.